Zumel mille zo peki sabiso makamboyo. Soki nga miko na komi ebo tu nga so na komi deni. Nga miko na komi soko sakai na nga kaka. Na bengi ka Zumel mille. Po e radio wana no. En tout cas félicitations. Je vous remercie pour la radio Zumel. Radio Zumel mille. Pour radio wana za matata. À partir de là, il y a des gens en France, en Belgique, en Allemagne. Monte un volcan, le piano est bien. Keba! Ndeko, Keba na baje ya maseki ya koya koko sa peuple, no kite na nzela ya radio Zumel 1000, okoya ko bima na mpoisa. De sa est-ce part, que, est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui le disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Tu mens. Pas plus tard que Mikolo et Lekio. Même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, Monsieur Abbas. Boyoka, c'est pas Oli makambo mingi ba makapo na Kabila, ba bambela kae makambo pe mingi. Sana Kulanda Radio Zumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali sengo mingi pona ko presenter bino ba emission na bino bo mesana kulanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo ezali bongo mokolo to bongisi pona koloba na oitali bongo Mama Marte na oyo ba declaration akendeki ko sala liboso ya television TV5 pe na ba makambo nyonso alobaki lelo tokolobela yango po totalisa bino bandeko babolingo ndenge nini bato bazali kosakana na Congo pe ndenge nini bato bazali kosakana na bakongole suite ya ba mensonge na bango esika oyo bato bazali komona vérité me moto azali koya mpona kolinga kofaire croire na bino ke oyo azali koloba ezali vérité alors ke mokili ezali komona ete azali koloba mensonge tout à fait mais moto azali kolinga ko convaincre na bato bayebi vérité ke oyo azali koloba ezali vérité alors que ezali bongo mensonge ezali mawa mingi tango ndenge tomonaki mama mokolo lokola mama Marthe azali koya koloba mama kambo toyebi te ndenge nini bakomi koutilize lisusu mama oyo lelo tokoloba mama kambo mwa mingi mpona kolakisa ndenge nini fami oyo likolo ya mbongo bakoki meme kundima lokumu ya fami ebeba pe image na bango ebeba po ete bango bazali komona kaka mbongo me bazali komona te ndenge nini bakoki kosoigne image na bango ya fami. Bandeko babolingo tomona mwasi ya Kasavubu tango azalaka na bomoi atikala kosala ba bêtise ya boyete ndenge oyo touti komona mama Marthe auti kosala. Totikala komona mwasi ya Patrice Emery Lumumba, héros national, atikala ko sala ba bêtise ya boite ndenge to zali komona mwasi ya
Tshisekedi mama Marthe azali kosala. Kasi yango wana lelo oyo tokolobela wana nyonso. Bande kotoko senga na bino bola na biso penza na bokebi po ete lelo tozali na ba elema moko penza oyo toko talisa na bino pe kolakisa lokuta ya mama Marthe pe na fami pe na bana na ye. Ndenge nini bazali kolinga kozwa bato lokola bazoba toko talisa wana nyonso. Vrema toye komona lelo ke bapasi mingi bato bamonaka ezali bapasi oyo IDPS ememelaka bato. Me bato bazalaki na kati na ignorance bazalaki kokanta ete IDPS eyende mpona kokangola bato. Alors ke IDPS ezalaki parti oyo etiaki bato na kati na servitude. Babandaki ndenge kosalela fami Tshisekedi me bato mingi bayebaki te. Lelo ekipi ya Radio Zoomel 1000 tobongisi wana nyonso mpona kotalisa na bino ndenge nini bato mingi o bazalaki na kati ya servitude ya parti ya UDPS bakomi kobima pe bakomi kofungola miso pe ebele bakomi kotemoigne. Lelo tokolakisa bino lokuta ya mama Marthe ndenge nini aye koloba makambo oyo ezali kotalisa ete lokuta ezali komonana me ye azali kokanisa ete azali koloba na bakongole bosolo pe verite. Kasi ya mbote tokoka kokota na kati na masolo yango malamu malamu na kosengana na papa Botamba kuna na régie betela biso nano mwa loyembo ebongo na sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo. S'il vous plaît. Radio Zoomel 1000 pour Radio Anezaka Matata. A partir de ya soukine zaka soukine France, n'mboka na Belgique, Allemagne. N'Allemagne. Monte volcan. Qui a moyen bien. Keba. Yeah.
énergie totale. Et pas petit Patrick. Attends mon fil top, ouais. Gouma, Gouma, on commence la belle forte. Aïe, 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 mon sel. Zoomel 1000 pour radio on est à ma tata à partir là il y a souki za souki na France mboka na Belgique Allemagne Monta volcan qui a moyen bien Keba. Merci papa Botamba pour na loyembo kitoko oyo siliko bete la biso bandeko babolingo na kosenga na bino bolanda biso lelo na bokebi na masolo oto ko bete la bino na oitali bongo ndenge nini famille Tshisekedi bazali kosakana na ba peuple congolais na ba masolo ya lokuta oyo bazali komemela bato mikolo eleki izalaki papa nde moto azalaki kuya na ba masolo ya lokuta papa lokola kufi sikoyo mama azui héritage oyo ya kuya kokosa ba peuple me tukoyebisa na bino bandeko babolingo vérité kotikala kaka vérité tokotalisa bino ba makambo mwa mingi tumona bomona ndenge nini bato bazali kolinga kosakana na ba peuple congolais bazali kolinga kozwa ba peuple lokola bazoba bandeko babolingo na banzi. Soki peuple congolais bosali attention te bato oyo bakozala kaka kolalisa bino bapongi ya balokuta ndenge bango moko babengaka yango avant pongi ya babebe ekozala pe kaka pongi oyo bakobanda kolalisa bino po ete soki bolingi kotikala na kati na bozoba bokozala pe kaka bazoba na bango oyo bakobanda kosakanela mokolo na mokolo bandeko babolingo. Nabanzi toko lingato éclaircir moi eloko moko na o etali bongo. Tango Tshisekedi akufaki. Makambo nini elekaki.
Penini et Salamaki oezala ki loko la responsabilité oyo gouvernement ezwaki suite ya accord ya Tshisekedi pe tokoma na état oyo tozali na yango lelo. Bandeko babolingo, na kolingana faire comprendre na ba peuple congolais eloko moko oyo bato mingi bazali kobosana. Ebongi malamu peuple congolais ayeba ke tango autorité moko na mboka akufi, l'état azwaka responsabilité ya corps ya autorité wana tango ezali na domaine moko public, wana okomona l'état akozwa responsabilité ya makambo nyonso, pe tango ba cérémonie nyonso ko salama, tango ekosila, tango ekomanga na suka po ete bakende kokunda mowe, wana nde l'état azwaka atikelaka famille responsabilité po ete bazwa kor na bango bakende kokunda yango. Lolenge moko pe tango kor wana ekomi na domaine privé, wana ezali lisusu problème ya l'état te. Na kozongela lisusu po ete ba peuple congolais bayoka malamu pe bo comprendre. Soki autorité moko na mboka kufi, l'état azwaka responsabilité ya kor tango ezali na domaine public. Mais tango ekomaka na domaine privé, oyo ezali ke famille kaka nde bazali kotala makambo wana, wana l'état azalaka lisusu na kati te. Nabanzi bato bakomi tuna balobi, me papa Roger alobi boye po na nini? Nalobi boye po ete na meka kotalisa bino eloko moko ya malamu. Tango Tshisekedi akufaki, tango bato baza kolela, tango sangweye, l'état azalaki na contact na famille. Pe boyebi bino moko ndenge nini Félix akendeki a deux reprises na ndenge ya Kintsweki kokutana na président Joseph Kabila po ete bakoka koyeba ndenge nini bakoki kosala po ete l'état azwa ba mesure ya koorganize matanga ya Etienne Tshisekedi. Pe na tango wana Félix Tshisekedi apesaki ba pe na tango wana Félix Tshisekedi azwaki occasion mpona koyebisa na président de la République makambo nyonso na oyo etali bongo ndenge nini bango bazalaki na besoin ya koorganize funérailles ya Etienne Tshisekedi papa na ye, pe ndenge nini ya kosala mpona rapatriement ya kor. Basololaki malamu mpenza, pe président de la République asilaki kopesa feu vert na famille Tshisekedi po ete bakonzi mosusu bazwa responsabilité na maboko po ete kor ya Tshisekedi elongwa na poto eya na Kinshasa sans problème. Pe président de la République asilaki koyebisa meme na gouverneur de la ville ya André Kimbuta ke besoin nyonso tu famille wana bakozala na yango mpona oyo etali bongo rapatriement ya kor ya Tshisekedi bakoka kopesa feu vert na yango. Omoni bino moko ndenge nini
gouverneur de la ville, ya André Kimbuta, asila ki ko chama boko na mbongo ya kesi ya l'Etat po na kolinga ko satisfaire famille Tshisekedi pe basala ki nyoso po ete avion mobimba ekoka kozala en place pe koria Tshisekedi ekoka koya na Kinshasa po ete bakunda yango. Me bande ko ba bolingo na nyoso wane lobama ki pe na nyoso oye salama ki do comprendre te famille ya Tshisekedi ba keyi kozwa mwa groupe ya bato mwa groupe ya bakombato ba vandaka na kamombele oyo bango baza kobenga bango ba peuple congolais. Après avoir kozwa ba groupe wana ba kekuna na limete likambo ya kokamwa, Félix a komi kotuna bato wana soki bango balingi korea to korea te. Sikoyo mwa groupe ya groupuscule ya bato wana ya UDPS oyo bavandaka soki na kamombele babandi koganga korea te liboso avant korea il faut ba respecter ba accord wana déjà Félix basi ba beta ki lettre na bango ya mbata bolanda histoire na bokebi tozali komema bino malembe tito kokomisa bino esika tozali kolinga kokoma wana Félix asa beta ki lettre na ye ya mbata na groupe na ye ya bato soit disant papa mutu atikaki yango. Mais kosuka kaka wana te bandeko tangu ya kendeke pa président de la République papa na ye akufi olia zalana na mawa ya papa na ye ya akeyi kuna mpona kokutana na président de la République akomi nde kosenga nanu ba makambo ya poste akomi nde koluka bapesa ye nanu poste olie alobela président de la République ba makambo ndenge nini ekozala ndenge nini bakosala programme ya ebembe ya papa na ye mpona ntango ekoya na mboka ekozala ndenge nini jamais ye aza kokende koyebisa na président alobi ke nayebi te soki mutu na ngai to tete na ngai nde esepelisaka yo te yango wana ozali koezite mpo opesa ngai poste ya premier ministre. Bandeko, place ebandaki kolakisa ete ondire Tshiseke enani Félix Tshilombo Matamba na mama na ye nde bazalaki ba responsable ya liwa ya Tshisekedi pe ezali pe bango bato penza babomi ye malamu malamu. Me biso tolobaka pamba te na kosenga na papa Botamba, papa Botamba na kosenga na okuna na regi tiela biso nanu extrait oyo ya Valentin Moubake boyoka makambo nini oyo président de la République ayebisaki ntango bakutanaki makambo oyo Félix asalaki ntango akeyi kuna olia lobaba makambo ya matanga ye aza kokende kosenga poste mpo asi ayebaki ke asalaki lettre na ye ya mbata soit disant ke papa nde mutu atikaki o testama mbala liboso na mona na mboka baza kotika testama na un opposant congolais mpo mwana na ye akoma premier ministre. Me ezalaki na yango bambata ya Félix Tshisekedi tokosengana na papa Botamba atiela biso nanu ba image wana toyoka nanu ndenge Valentin Moubake alobaki ba aventure oyo Félix asalaki devant président de la République Joseph Kabila na makambo oyo etalaki ntango akendeki koloba ndenge nini alingi basala funeraille ya papa na ye me ntango akomi kuna olia aloba ba makambo ya ebembe ye atie ba makambo ya ebembe de kote akomi nde kotala nanu ba makambo ya poste. Papa Botamba, tiela biso ba image ebongo nsima tozonga na kati na masolo na biso s'il vous plaît. Maintenant sur le premier point. Écoute, toi, Evisingabo.
ma relation en Ghana IDP c'est banda les lotes. Et banda les lotes. Na linga kana nga comédiatiser en côté po ba. Ba oyo basali concerné ba linga kabongo te. Na lobby yango pona honneur pe oyi makamu mingi ba makapona kabila. Ba bambela kae makambo pe mingi. Ngai leur na yoki yango. Et ça, la confidence, à tout ça, la gai, à tout ça, la bino. Oui. Alobi, je n'ai jamais voulu médiatiser ça à la demande des intéressés. Pas plus tard que Mikolo et Lekio, même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec, avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, M. Abbas. Boyoka, hein? Bon angai, il fallait tout sur le macambo et obsèque et à patriarche. Il me dit c'est comme ça que j'appelais M. Tshisekedi. N'a présenté ma condoléance, n'angai, il fallait tika la canne à obsèque. Yoka yekuna. Oh, mais macambo et premier ministre, les autres aînés, est-ce que c'est ma personne qui ne vous plaît pas? Kabila, président Kabila, abimise dans mon okolobi. J'ai interrompu cette conversation immorale. Il faut boire Bayango. Opinion, il y a eu des PCI Bayango. Vous vous imaginez. Kabila lobi nangai, même Mengai, leur musée à Koufi, Nazela qui n'a pas kundaye avant de prêter serment. Puis j'ai arrêté cette conversation. Et il n'y a pas longtemps. Alors, Bisso Tokaye Kokutana Kabila na invitation na e, na moi. Officiellement. Officiellement. Ma béni Nézali wana na yo motozo kene na kiku. Vraiment. Moto volcan. Qui en voyait bien. Keba. Bana Congo. Bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na scorpion rouge. Na scorpion rouge ya Zoumel 1000. Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau ma cambo, penda, bon, tiens la biseau ma cambo. Bandeko na banzi, bouti kolanda, ndenge nini. Nzambe azaliko bimisa bato oyo. Nampoisa poete peuple ayeba na ko comprendre touzalina affaire na banani. Bandeko fami Tshisekedi oyo basakani na biso bambula bane na bane. Tala lelo oyo bandeko. Bana bazali kokanisa Kongo ezali ligado na bango. Po ete babanda kosala n'importe quoi. Comment expliquer bandeko? Moi groupuscule ya fami oyo. Bako kako prendre en otage tout un peuple. Est-ce que bozako mouna yango normal? Bazali kaka wana soki pona ba intérêt ya makambo bambongo, bango kaka ba liaka. Bango kaka ba zwaka. Soki moto mosusu ba moni a zui a lié, ba suspendre yé na parti. Alors, boye bisabiso, bango bakanisi ba peuple kongole nzamba kelaki bango po ba yaka kokoma ba. Ba wumbu. Ya, famille, Tshisekedi na kati ya IDPS ou bien koma. Bota la bino moko bandeko. Tango bato mosusu bazana souci ya tata na ye. Tango bato mosusu bazana kokanisa ndenge nini bako yuko salaba. Organisation ya matanga ya tata na ye. Ye mwa nakuta zale yata na souci ya tata ya ngote. Pour ça, il y a des copos, parce que c'est la maman qui a essayé de réussir, papa a couffé. A commis qu'on a négocié avec le poste du premier ministre. A l'insu, il y a Bato Mosusu. Bandeko, ils n'allaient pas si mingi. Pe, ils allaient tout na eux-mêmes. Est-ce que yo kutana na président Joseph Kabila? Azako Wangana. Azako niye. Bandeko, bomi tungisate, toko koma na biso na masolo ya mama Martme. Tozako talisa bino malembe.
et si quand ni bateau ba memi biso na masolo na bango ndenge nini baza ko continuer na ba lokuta na bango pour être to sale la bino conclusion ya malamu pour bo comprendre to comme ma bino benza likolo likolo te mbangu mbangu te il faut to kende na bino male male beto la ki sabino et si quand nini ba mensonge ya bateau oyo e outi po bota la bato baza ko loba bango nde bako kamba Kongo ya lobby bango nde bako bimisa peuple na kati na pasi bango nde bako pesa solution na kati na ba peuple mais ezali mawa bota la ba menteur oyo ba esco oyo bango nde baza ko loba ke balingi ba simba Kongo ya lobby po bakamba yango mais kaka ndenge tolobaki bandeko Kongo na minute oyo Teresa Moselu Teresa Moselu bandeko. Prophétie à papa Simon Kimbangu nde ezali kosala na kati na Kongo komi si Teresa Moselu ezala ba opposant ezala ba mindele baza kokokate donc Teresa Moselu. Na banzi tango toyebisaka bato boye bamonaka yango lokola liseki mais toyebisaka bino o ezali ba vérité même mondele. Azako mona lisusu clair te na makambo Kongo azako mona nyoso komi molili. Si pa komi moma ya vérité ya ngwana omoni ete ba mindele ba komi ya vegle bazako kokate ya ngwana omoni ba komi ko utiliser kaka biso na biso ba kongole po ete soki mobulu ekoti bango ba yako sala ba makambo na bango meza ko simba te po ete prophétie ya papa Simon Kimbangu oyo alubaka e komi si terrain mo selou. Oya ko salerera ko sielu muka. Alors, bande ko ba bolingo, bino moko boza ko mona ndenge nini, ba makambo yango ezali ko tambola. Botala kaka ndenge nini, un menteur, tout salela ka bino emission moko, o tout talisa ka bino neglise moko lo kor ya Tshisekedi de kendaka na Belgique, boza ko mona, attitude ya Félix na ndenga za lakia za koyemba za ko seko za ko muna kake mutoyo. On dira sepeli peza papa kufi si konga na zuba makamuna maboko na sala ndenge na lingi. Me, Félix a yeba giteke. Atika linde na libabe na maboko. Ya kanisa ki tata na ye. Tango asala ka ba masolo ya IDPS. Asala ka yango kaka fasilma. Me yeba giteke papa zalaka na nzungu na yebo koboye. Oya zalaka soka keina ndenga kubomba na ningisi yango tango kubima boye lupemba. Me tata yango tango kufi, atika li bango pemba masolo ya nzungu wanate, atiki bango kaka na kidiba, Felix azako tepa tepa, me azako yeba teke azawa na zaya yako siye lumuka. Felix azako kanisa yita simbi masolo ya parti ya IDPS, me azako yeba teke na minito yo, Felix azako yako siye lumuka. Peso ka sali ere, masolo ya ide peso eko melaye. O esika tatana ye, atiki nzungu, mwana ye bite. Milimo wana, oyo tatana ye atiki kelke pa. So ki Felix a sali ere eko melaye. Bande kobozo ba makambo toza koloba li sekite. Alors bo witi komona bino moko, bo itela kaka balokuta ya bato yo, la sezali kokende. Pona ko yebisa na mokilike, non na kuta na gina président de la République, eko kute yo nini. Me azali toujou ko wangana. Azali ko ndimate. To bandina nou na lokuta ya mwana, to kwa yako suka pe na lokuta ya mama, toza ko kende na bino male malembu. Me alingi ko ndimate. Ezali mawa. Ezali mawa bandeko. Papa Botamba. Kela biso lisusu ba image, totala ndenge nini. Après avoir akutani na président de la République, ba témoin même o ba memaki ba zali, mais azako wangana. Na plateau, esika ba yambaki ye, pona koloba ke non, nakutana na président de la République te, pe azako jire même. Papa Botamba, ba image, s'il vous plaît. Félix Tshisekedi, le président Kabila ne veut pas de Félix Tshisekedi à la primature et de Pierre Lubi au Congo au Conseil suivi de l'accord. Il vous l'a dit ?
Il vous l'a dit. C'est la question que je vous pose. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Puisque ça... Pas plus tard que Mikolo et Lekio. Même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici. Avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso. Monsieur Abbas. Boyoka. Pour Nangaï, il fallait tout sur le Makambo et obsèque et patriarche. Il me dit c'est comme ça que j'appelais Monsieur Tshisekedi. N'a présenté ma condoléance Nangaï, il fallait tika la canne à obsèque. Yoka Ekuna. Oh, mais Makambo est premier ministre et les autres aînés. Est-ce que c'est ma personne qui ne vous plaît pas? Président Kabila a bimisé dans mon lobby. J'ai interrompu cette conversation immorale. Il faut boire Bayango. Opinion, il y a eu des PCI Bayango. Vous vous imaginez? Kabila lobby Nangaï, même Ngaï, leur musée à Koufi. Nazela qui n'a pas condamné avant d'apprêter serment. C'est ça. Puis j'ai arrêté cette conversation. Et il n'y a pas longtemps. Alors, Bissot, Kokutana, Kabila, na invitation, na Namoy. Officiellement. Officiellement. Ma béni Nézali, wana na yom, otozo, kene na kikou. Vraiment. Bah, moi, je n'ai jamais entendu. Puisque ça bloque. J'ai rencontré, enfin, on se côtoyait. Presque tous les jours avec ses collaborateurs, le ministre de l'Intérieur, de la Justice, de la Communication, bien d'autres de ses collaborateurs, ils m'ont jamais dit ça, de sa part. Est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. Tu mens, il ment, il ment. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Pas tant pis, il y a des témoins qui le disent. Il y a un ambassadeur qui. Mais moi, j'ai une lettre. Oui, mais les témoins, ils peuvent dire ce qu'ils veulent. Et l'ambassadeur aussi a menti qui vous a accompagné auprès du président Kabila. Ça, j'aimerais bien entendre. D'abord, c'est quel ambassadeur? Pas plus tard que Mikolo et Lekio. Même si aujourd'hui, il le nie. Félix était ici, avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, Monsieur Abbas. Boyoka. Bana Congo. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpio Rouge. Na Scorpio Rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardon à papa Roger. Bon, tiens la biso makambo, yo penya, bon, tiens la biso makambo. Bandeko, nabanzi bouti kolanda bino mokondenge nini. Félix moto azako loba ete yende ya kubongisa Kongo ya lobi. Azako kosa lokola mwana moke. Balokuta moko oyo azako sala bandeko na mawa pepasi. Bomoni bino mokondenge nini. Balokuta azako kosa. Ezako lakisa ete, mutu ya boye, jamais atakomi président de la République, akobanda ko partage na baninga. Wana nyo sotu lo kuta wana zako sala yango ponini. Po alingite, bato mosusu ya IDPS baye ba, po soke zaragi kekuna kendeki ya zwaki mbongo, baninga mosusu ba chae miso, alo mutu ya boye. Nde bazako loba ete, bazako sala pona ba pepe. O ndenge ba mesana ko loba le pepe d'abord. Batika ko distrait bato.
Bandeko oyo ezali kaka exemple oyo toza kopesa bino po bomona lokuta ya bato oyo ya famille oyo ndenge ezali. Po tokoya kosuka pe epai ya mama na ye ndenge nini mama na ye alingi asala lisusu bakomedi ndenge akende kosala na plateau ya TV5. Bolanda biso na bokebi toza komema bino malembe malembe. Analizo toza kosalela bino, toza komema bino malembe malembe po bokomprendre malamu ke boza na affaire na banani. Ezali mawa. Moto aza kokosa boye na banzi na ba representant ya président Denis Sassou Nguesso tango baza koyoka boye baza koloba vraiment Congo eza na ba affaire na ba escrow baza ba opposant mais baza ba escrow na moyi aza kolakisa ndenge nini ye aza spécialiste ya ko finga président Joseph Kabila koloba ne porte quoi na kombo ya président Joseph Kabila na butu ye wana aza kokende na Kintsweki po ete akendeke kosengaka ba poste ba premier ministre na ba mbongo mawa mawa me toza kokende bino malembe malembe mama Rosalie na PCO maloba. Merci papa Roger pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo na banzi. Na makambo oyo papa Roger uti koloba azali clair penza na nyoso oyo uti koloba yango wana ebongi malamu peuple bofungola miso botika kolinga kozala toujours distrait na bato oyo bazali ko s'enrichir na kombo na bino ba peuple. Souffrance oyo peuple bino bozali komona yango nande ezali lokola benediction pona bango mais jusqu'à présent peuple congolais azali ko comprendre kaka te. Tango bango bazali komona bino peuple congolais bozali ko souffrir ezali lokola chance eloko pamba pona bango po ete bakendeke na kombo ya opposition baganyaka bambongo bazwaka bambongo po ete bakoka kosala ba makambo na bango. Bandeko babolingo kaka ndenge tozali koyebisa na bino boyeba yango ke famille oyo ezali famille moko ebongi malamu peuple congolais bofungulela yango miso bazana lokuta moko soki baza kokosa bandeko bokomona kaka neti makambo nyonso baza koloba ezali ya solo me bazana lokuta moko bandeko meme na Satan na banzi er moko alobaka ete na kanisaka ete ngai nde nazali tata ya lokuta me naza pe na ba grande dribler oyo ba salaka ba makambo soki ngai moko pe naza kotala naza kokamwa. Bandeko famille ya Tshisekedi bazalaka ondire na ema tango baza kokosa ondire soki ba moko aza kokosa mosusu aza kozwa ba rayon ya moninga po ete akomplete kokosa wana. Bandeko ba bolingo esili kaka te po tolakisa bino ke bazali famille ya lokuta tokolakisa bino sikoyo ndeko ya Tshisekedi ya mwasi oyo basalaka ye interview na Eliezer Tambwe oyo abandaki koyebisa bato ba makambo oyo bato babandaki kokanisa ete makambo ya solo nzoka nde nyonso tu lokuta bambata tokolakisa bino sikoyo ye po ete bomona ndenge nini famille oyo lokuta na bango ezali chaîne mobimba oyo ndenge balobaka molongo molayi bazali penza na lokuta moko ya molongo molayi ezali chaîne lokuta na bango nde efer vivraka bango po ete bazala bien tango bango baza kokosa ba makambo baza kolalisa peuple congolais pongi bango baza koganye bambongo baza koganye ba besoin na bango bino boza koyeba te boza kokanisa ete bango bazali na baza mpona kolobela peuple bango bazali na bazali mpona kosala justice mpona peuple nzoka nde baza koluka ba interet na bango baza kobongela kaka wana pe bino ba peuple botikali kidiba boza kokanisa ete bango nde bato ya malonga. Me tokokende mosika te ya mbote tokoka kokota na ba masolo ya ye moko mama na bango kuru ya ka mama Mark totala nanu ndeko ya Tshisekedi ndenge abandaki kolalisa bakongole pongi na masolo ya lokuta papa Botamba ba image s'il vous plaît. Mm-hmm.
voilà pona o wana bande konanga tolobi tobeta masolo na mama Eugénie Tshika o azali bongo lekia Etienne Tshisekedi ba mituna tu o azwa kambongo palema o asala kabo ya sieja aboya modord nyoso tokobeta yango bande konanga masolo mbote mama Eugénie mbote papa Eliezer Eugénie Tshika azanani Eugénie Tshika azali député élu ya territoire ya Kabeya Kamwanga la édition ya 2011. Ouais. Et Eugénie. Oui. Oui, na lingo bakisa. Azanani oza élu na liste nini et puis Eugénie Tshika oyo ya ndeko ya Tshisekedi to Eugénie Tshika mususu soki oza ndeko ya Tshisekedi ndeko na ye ya ndenge nini. Nande kuna yeye tatu moko mama moko, menazali elu kuna na kabla kama mwanga sio la list ya UDPS. Ouais. UDPS Tshisekedi, parce que tozala kati UDPS mibale. UDPS Tshisekedi na 2011. Voilà. Nde ba pona kenga député na kabla kama mwanga. Okay. Bien que na kota parlement demain na lobela kabatu na ngami kolonyosu. Tozala na contact na base na nga. Mais ça n'a pas comme le kakakuna la peine la nouvelle kabangwa nde musalo musalo ba ponela kinga nde la josala la nouvelle kabanguna makambo ya chibangu oy ba inventa kakuna ke tata mo kumune chibangu za kuna msoda za ko recruter bat po a renverser pouvoir bango ngoti le lwa mona na te mais na lo baka mingi na kota ba ambassade na kota ba bureau ya ba droit de l'homme na ba na MONUSCO na MONUSCO ti makamwana ye kosila. Tu mens il ment Dernièrement, awa makambo kama ina sapo ye kokota bakonzi kuna bamoni ke tozu penza oben ya kuboma bati ya territoire nanga baboma bango lokola bambinzo nyoso wana kaka pona baponaka pour le changement to yebi na yebi ango na za conscient bien na sali pe ba démarche na le kaka 2-3 fois na radio Kapi na yebse na sakola ki makambo ngo na bengi pe bango na bibi boka nga kaka motema boka ni soya li boso eleka oya siko pe ekoleka li susu to saka na bako contact ni ko nyonso na lubela ka bango tu mens il ment. La vérité comme Christ est vivant. Na mona na baye pona ko kamata batwa wate. Ngai ne baye linga bale mi bale. Na ko lobango siko po e komi makambo. Ya to lobakaka. Ouais. L'air ya gouvernement bati bank baye akiko ko lukangai. Pona kota.
na boy le ki bango na opposé bango no non tango pe basilisi na kei na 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 limité directement na ici buta muntu elle wana za lakinani awa pe chi bala banomeye moko pa yaki na kutanga kombo na yete me awa na bibiye moko amiyipi abeti masolo abeti masolo ale amoni ngai lokola ngai na lukaka ki ministre na ibite suka mwe suki ne longi na ngaba komoke na lukaka ki ministre na ibite suki pa amoni kana comportement na ngai kana za mtu moko ali ali ngambongo eza bungu te tu mens tu mens tu mens il ment bako finga bisoke to lembongo ya kimbu tapo bako ndena na na cimetière ya Goma ngai mukole bako baki na ngake ndota la pe place wana soke za malam na ke ina tali place kolongo ka na tali kaka na rubi ah oh bala bala ti na bina mutu wana oyo ko se ya kimbu ta zere na bina ye malam nga na moni ye mukole za sala nga bako commentaire tout ça na moni me da ke ndani ko tuna pe le reste ya bato kolongo na longo wana tout droit na landi secteur général le na bisango le bité to to boy zoyo na pena le bité ko le boy na pena boy OK o talika isika batelio carburant et da muntu ka mama ejeni parce que to ibi quand même le sommet hein kote na bosani na kombo muntu ango muntu ango na kutaki wana conseil ya kimbuta wana na bosani na kombo na yi oui na mune kaka une fois na kitika te mungu akarbira iko zangate ya andre a ko déplacer yo benza na mona ki andre za vie ki vrai ki noise na mona ki ata so jo moni ete o ko mona esi ma mutu mususu ba ebike o ya zo ya za leki ya e chenchi se ki no mona ye ko tolo baka na ngai a ye po na tala bisika o to lingi ba kunda ba tonga mozole 500 mètres carrés boko to na ye parce que bien mota la kati mota conseiller ki mota na kutaka kwaza like e loko te zamba zana bomo ya pa azo yo ba tu bazo ka yoso ki bayena ba preva po za ka system ya bazo pesa yo ba te mota wana na pesa nga a pesa nga kele kesho la ibe ta ye to ye bana na ta na na ko mona yikut na bona ibe ngulu susu mama ka mama ngo ifoka we bana na batu batu batinda ka bazaka ba flick ba ko tinda mota tike lio la rakena e mama e génie Tu mens, il est mort. Bikambwana na linga mtu watu na ngatu duro hapo na yebi sahihi. Na kende na nkuku. Ku siege. Na sa mwana nga na siege na saka defi. Mtu ya mwana nga na siege aka nga ta photo. Zo yo aka nga kone na photo ida. Kutu ye mkolo na rubaka na yeke. Yo ka validate biso ba manda kuna. Alobie ba sali ba popo kende. Batele batu bandi ko lobanga bi ya bi nga yose ko yekuna ba kamera nyose uzala ka ali corona yo yeyo kamera nini yako ekozanga nga yayo kamera nini ka nga itelo banani tsonga na komika ka kuna na vandi boy na kiti kamera nini oyo ekozanga ko filmenga pona kula kisekretari chisekeja lubaka tande bona yemoko yewana yi kamera nini
na la saka défi na muto ya monanga na vanda na kiti babengi pa kai kombo na ndimi ndele babenga ba faire ba faire ba faire ba peine nominale na landa ke comme na ngai leka ka mais que bune na ndima présente muto boko ta yo kanga likambwalar yo si ja parce que mongo likambwalar l'état congolais me reconnaît comme député valablement et massivement élu à Kabila Kamwanga. On est à droit nanga. Ils ont bon ya Kabila te, ils ont bon ya Mina kote, ils ont bon ya l'État congolais. Oyo à reconnaître ngai, à benga ngai pour appeler ça ngai. Na boaka, na tiki le bango. Ceux qui na boing bongo an bago pesa yo, bago pesa bango. Hein? Très bien. On est première partie à réponse. Deuxième partie à réponse. Batu boni kuna oye bapone bango te. Bazali? Hein? Oh, ma députée nommée, Bazali est belé, n'a pas de convoité. Bazali est belé, Kuna, Bavanda Wana, mais je répète, attends, je vais monter dans mon bateau. Mais je vais avoir un avantage, c'est vrai, je vais avoir un monument, je vais avoir un avantage. Témoin n'a pas moko yeye to kende na yena ba monusco. Original où il y a vu ça par Félix. Mon monsieur, mais Félix, il y a eu un peu de temps. Moi, je suis Valentin Moubaki à Lobiango. À Lobitango, à Koutanina, à ici 100% Lobi. Ah, chef de l'État, c'est la Kaye Makambo Pélé. A Yébis, à Bétélinga, il soit Félix à Lobi. Félix, c'est Nazo Lobanaye. Tokunana, nous papa, à Lobi. Bongo, qui est premier ministre. Kambo, à Néo, Lobanini. Likamote, bon, waouh, chipa, la bête, mais moutou. L'année de la ministre. C'est pas qu'on dit à Nanga. Ce qui n'a dit, Magagosa, la ministre. Mais Nagaïte. Mais l'heure tu dois pas chiba la palais du peuple wana tu dois la bango awa l'heure parti na ki mutuana yeba ki teke nanu nazana matanga nanu kuninde kunanga te Félix a dala mona li bosote nde loko we batu mingi ba yeba kate Félix la politique ça est Félix mais bana mususu bazali boko sa bazo ko continuer ba démarche bande kunanga mi bali bazali nga pe nazali na ya basi bazali trop au salaire de marche. Balbique et ceux qui y a un gars à coffre, car Félix n'est à condamner. Entre temps, Bangouna va se profiter. Balbique à Tigaz à la gare de Matanga, puis tout ça la Baku, la Bisso Koto. Hein? Est-ce que Bangouna dans la Mawa, la tata Félix? Mais ça n'a pas Mawa. Si vous avez un Mawa, Bassiba Bengi, c'est Bembe, Bassiba Tigue Bembe, y a Bakundaye. Batika Makamana Bangoya, y a Licolo, Licolo, et Bebo. Batika, il me semble que Bakamwana est touché à la bisote. Parce que le Belango est en train de me mettre à la bangote. Il me semble que Batika,
Batika Félix a ça la politique. Mais bon, matin, mais c'est mon s'occuper na yango. Félix, ça peut t'amener où t'es? Bozote ka ebemba tiseke. Nanini. Bozote yango. Bozo marchandé yango. Nanini. Tiseke de devenir à vendre. Nanini. À vendre à combien? En contre à qui? Y'a pas poste. Y'a pas bongo. Bozo comme une poste. Tiseke dit, ma cambo y'a accord et signé ma qui a zana na bongo. Elle t'appelle à maillé le nom. Nan, l'air ba le Félix ba. Patrice a mis un candidat dans le premier ministre. Et l'autre côté, nous avons posé la campagne. Nous avons des désignés qui y sont. Nous avons dit que nous avons dit que prématuré il y a un rassemblement. Nous avons dit que nous avons des pèses pour y aller à Colomacam. Nous avons dit que nous avons dit que Félix, la famille, nous avons dit que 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 il a dû tourner à Yep, pourquoi pas? Il y a de la Kamutuya, démocrate. Pourquoi pas tenir sur le bec avec Félix? Il va en dire à désigner que Félix. Tu mens! Tu mens! Tu mens! Il ment, il ment! Et si quoi, voyons quand là? La plénière! Na lobi elo komoko na uti koyoka wa lelo. O natika jamais koyoka. Que Tshisekedi azalaka moto ya kubuka lokuta. Mbala liboso na yoka yango. Tshisekedi ya bengi ngai. Alobi na ngai premier ministre yo mubaki. Atiki kaka kolobela ngai te. A réunir famille na ye. Alobi na bango premier ministre on a représenté Zali Valentin Moubak. Oui. Asuki wana te. Abengi ba chef ya ba plateforme ya rassemblement. Alobi na bango poste ya premier ministre bo lula yango te. Poste wana moto premier ministre a cause la moto ya de presse. Yango bo monaki bango nyoso ba sali ba point de presse bango boko. A premier ministre a cause la moto ya de presse biso te. Bokanisi ba sala ki yango na motema ya poboto. Tu sais que tu es un bon mégaté, bon ticoya kasika, bon fan abisika na binoa. Bon tu sais que tu es un donc, tu sais que tu es un lobby na batunyo sowana. Au même moment, akamati mokanda a signé à tia comme un moton sous. Wana tu sais que tu es un lobby na bango. Tu sais que tu es un lobby na bango. Tu sais que tu es un lobby na bango. Tu sais que tu es un lobby na bango. Na continuer na MC bango boy. Ma décision nyoso Tshisekedi ya bandai ko kamata. Il ne prenait jamais des décisions à la légère. Jamais bandai ko tia ba sentiment na ba décision na ye. Abandai ko mona intérêt général, intérêt ya mboka. Po mokolo a réunissaka famille. Alobi na bango, je n'ai pas fait 4 décennies de lutte pour ma famille. C'est ça. Boyoki ngai. Oui. Alobi na bango yango. Nalobi na bevek bongo sikoyo. Bolo banangai, il y a une lettre. Oui, ça na maboko na bino. Na ba contenu na ngo o boyebite et pourtant vous connaissez la vérité. Bango nyoso ki di ba. Moto moko te atika ko contredire ngai ti le loyo. Kabunda kamati ono makamu baka za koloba ezali makamu interne ya UDPS to lo bango wate. Oh oh. Ngana kalisa na motema ko demanti rien chilo mwa kamata bino makambo zolo bawana eza ko sala nga pasi na motema po ezali quand même papa na ngai bo changer sujet. Oh ok, vous vous imaginez moto moko a demanti ngai te ti lelo moto volcan o ki yango ya bien. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpio Rouge. Na Scorpio Rouge ya Zoumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger. Bo tie la biso makambo yo penda bo tie la biso makambo.
Bandeko. Bouti koyoka ndenge nini. Valentin Mubake auti kolobaba makambo oyo elubamaka oyo Tshisekedi alobaka pe avandisaka meme famille na ye biologique. Ayebisi bango ba makambo pona Valentin Mubake pe alobi yango na famille politique na ye. Metala lelo mama oyo ndeko ya Tshisekedi azali kolinga kofer kwa biso ke Tshisekedi nde atikaki Félix Poete azala premier ministre. Me bandeko, oyebi lokuta oyo famille oyo ezali na yango yango na bomoni ete nzambe pe ako permettra kate Poete bango bakoka kozwa esika na mboka wana komo ba dirije Congo. Ezali pasi po na bango, nzele ezali te po na bango. Toyebi saka bango tango nyosu bizibeli ezali ya kokangama. Bandeko, ngai mama Rosalie na zako yebi sabino. Bako sala ba makambo ndenge nyoso. Bako itilize bato po ete batia trouble na Congo. Bako sala ba krimi ndenge na ndenge po ete balo ba ete gouvernement motaza ko sala boe. Me bizibeli ezali ya kokangama. Bako tikalaka kozwa pouvoir na Congo te. Bandeko, tozali sikoko yebi sabino eloko moko. Boye bayango. Boyebi sikoko kena kati ya famille biologique ya Tshisekedi. E yombe koti. Na banzi bato mosusu bakoloba. Me mama Rosalie makambo azali koloba. Makambo nini yombe ya nini yango. Yombe koti na kati na famille wana pona nini. Bandeko tango Moïse Katumbi ayaki na bambongo azako pesa bango na banani. Félix Tshisekedi azwaki foli. Ye wana mbangu bake kosomba bandaku. Pona kosala ete wi. Tozwi bambongo na konte ya famille na mama Marthe Motema duku duku basombi bandaku kuna na Belgique. Me babosa na kie loko moko. Oyo lelo bandeko ezali ko tia bango singa na kingo. Bofungola mato iboyo kapo ezali version oba scorpion noir ba pesi biso. Eza ko nginda. Pe bongoye batina nini mama Marthe. Ayaki koloba ba makambo wana oyo batinda gena ba Moïse Katumbi ya koloba. Po mama Marthe azaki na bezo ya mbongo mogo boye po ete e indeli bangoni. Boyo kali solo. Bandako bango basombaki na Belgique. Bandeko. Nzoka nde Belgique ndenge zalaka wana. Problème na ye. Ya makasi ezalaka na Belgique. Mbongo ya batax. Belgique na likambo etali mbongo ya batax bandeko. Kote wana liseke ezalaka te. Félix akendeke kosomba ndako na Loyenge. Entre temps ndako Tshisekedi azalaki bino moko boyebi Tshisekedi azalaki ke. Tango azalaki ya bandeko ye bandenge nini ya bandeko dribble ba makambo na ye. Songa mwoni tango mosusu. Mwa ba faktir mwoko ya batakse ye ba nini Tshisekedi ye ba gindenge nini ya ko dribble ya ko chamo bulu na gouvernement na Congo. Kuna baba mbongwe bimi azako futa bandako na ye na nini na Belgique. Batax azako futa batakse ya bandako po takse ya ka chaque année. E pi bango kote bazali na ikle wana bandeko takse ya ka pa mwe de 1000 euros. Ezalaka toujours likolo pe batalaka a fonction ya prix ya ndako oyo sombi. Bandeko mikolo yo ba facture ya tax elandi bango bandeko flèche kosa. Makambo nga mama Rosalie nazako lo babozo yango li sekita nazako ebete la bino vraie version. Ba facture ya ba tax eko kwela bango bandeko flèche kosa. Tala siko Tshisekedi tango azalaka. Ye azalaka na ba strategie ya koluka ba makambo na ye ba nini pa. Soki ba faktiri wana yeboye ayebaki ndenge nini ya kokiko kota kota kosala ba makambo na ye kokreye ba makambo mbongo ekobima quelque part po arrange ba situation. Siko Tshisekedi azata ya kufi. Mbongo yo pe bapesaki Félix. Asombi sombi bandako azali lisusu na mbongo ya mingi te. E puis Moïse Katumbi akomi mayele mbongo aza kolibere yango lisusu pamba pamba te. Bandeko ba faktiri wana ya ba tax.
evandeli bango. Mama Marta kendeki po ete alelela. Moïse Katumbi na likamboyo etali bongo. Bambongo ya ban taxi ya bandako yo bango ba sombi na Belgique. Ndaku moko na ikle mosusu soki wapi me. Ba taxi mbongo wana ezali mbongo ebele. Ndenge toza ko yebisa bino na minute oyo ezali vraie version. Félix azali susu na mbongo te. Po ete tango wana Moïse Katumbi ya bandako pesa bango ba mbongo. Félix asombi nango bandako banini. Foli Félix a bandako kantzake ego bandako ya kaka. Mais la minute où Félix a un bon mot, ba facture à taxe et quelli bango. Nde sika, ou bon mot na kete, ba singa ki na maman marti ba utilise le balobike. Po, mbongo e monana, biso peton libere. E bongi malamu, to pesa yo, occasion mo go pesa message, po ete message yon go pesa soko pesi. Tango peuple a koyoka yango, peuple a kotomboka. Banini pe Moïse Katumbi alobaki le seul moyen oyo kengai na koko ede bino na masolo wana yango kaka wana bandeko ba tax wana oye yeli bango bandeko meme Félix ye moko aza wana misho eza ya kotela mama Max mama Marthe pe misho eza ya kotela siko bazana ba grand problème. Si kon baza ko luka ndenge nini ya ko bimisa pe gouvernement mbongo. Me bandeko. Toko tuna bino nano eloko moko. Bino bato ya mayele. Motune ezali boye. Na makambo yo mama Marta wuti ko lobela bato kuna na liboso ya television na TV5. Motune ezali boye. Bandeko. Tango. Autorité. Akufi na mboka. Gouvernement ezwa kale devant soki domaine wana ezali public. Wana nde gouvernement kozwa ba makambo nyonso tout eluke sika ba ko placer tor ba makambo nyonso gouvernement ezwi le devant soki ezali na domaine public. Mais tango koma kana domaine privé. Et la galisu sous gouvernement te. Korea chiseke di tango chiseke di akufi. Tango bazako lo bagema sala ba démarche Korea. Wana ezalaki na domaine public. Oye tango gouvernement zako negocie na batu ya famille. Ko pesa pesa bango bambongo. O toke ko zwa kor bazo zwa bambongo bazako tiaba na poche bazako mela. Wana ezalaki na domaine moko public yango no moni gouvernement bande ko négocier na bango za ko pesa pesa bambongo ba ba ke kore ko ya ba luka pe place skani balinga ba le la tshisekedi. Mais na minute to za ko loba. Kore ya tshisekedi. Na minute yo na ba démarche yo bango ba maman Martin ndenge baza ko sala. Ezali susu na domaine public te e komi na domaine privé wane komi makambu ya famille bango moko. Bango moko nde sikoyo bazako sala ba makambu po ifo kore kende po. Tango gouvernement zwa kile devant. O tango nanu makambu zalaki na domaine public. Famille basalaki ba manevre. Na ba peti na bango ya kamombele. Na ba je na bango bakanisa gete. Kor ya Tshisekedi ko zalanganga kor moko eternellement eko umela na domaine moko commercial. O bango banda ko commercialize yango. Eh bino bolo bibo biso to lobibo e kor ya Tshisekedi pe zale ya biso to sengi bo to sengi bo. Me ba eba giteke eloko nyonso ezalaka ne bandeli pe na suka na yango. Me bandeko, bota la tango gouvernement zwa ki le devant. O le gouvernement signa gini memba mikanda po ete na ba vyomba makambonyo su Korea. Bota la ba kisakata o ba salaka. Lelo oyo e inde li bango. Korea Tshisekedi pole li bango. Lelo o bazako lo bake Korea Tshisekedi. Nga kutu nako lo ba eke mikuwa. Bazako negosyende siko po na mikuwa. Po tango bo limbi sa menazako lo ba verite. Po ete Kongolea lingaka verite te. Po siko na minito yo Korea Tshisekedi. Eza li susu ndenge za te. Siko ndesoki balobi ekende. Tozo ko lo bande siko mikuwa.
naibi ete bato mususu bako lobe yon doko kufa naibi kengape na kukufa me oeza verite na miso nzambe nzamba zako mona na zako loba verite baza ko negosye ndeke mikuwa ndeke ndere na Kongo po ete tango kore za lagi mobimba borsa lagi ba neporte kwa siko yo soki ba lobike ba fungo la serke ba tale sika azali toko mona eli susu ndenge azalagi te alors eloko nini ezali siko yo ndenge ezali wana bandeko bango sikoyo famille ndenge bazali wana bakomi ko négocier po kore kende mais tango avion enani gouvernement tchaki ba avion en place ba makambonyo so bosali sali ba manœuvre siko bozako ye bozako lo bakaya gouvernement boye alors que ndenge tozako lo bachiseke di basi bakunda ye wane za ba génie pona boluka lisusu wa komenda mbongo. Mais bandeko, bota la tango gouvernement zwa ki le devant. Ba jenini, oyo. Ba to yi depes. Ba Félix Tshisekedi na ba membre mousou sa famille, ba je ba bandeko sala. Ba kanisa ke koma neti je, po ba benda ka gouvernement mbongo. Mais si ko gouvernement yeko comprendre ba je na bango, gouvernement lobi, ma kambonyo so tunga moko na gozo na maboko, bango ba lingi kakake, ba bimisa mbongo, ba pesa bango te. Donc si tu comprendre ba je na bino makambo ko pesa ba ko lisusu mbongo ya tebo lingi Korea. Eh, botiki gouvernement a négocier na ba Belge ba sali ba makambo nyo su koreke. Oye ya ko pesa bino lisusu mbongo jamais. Et comme il escroquerie, tala ndenge mama mara tazo ko na système a escroquerie po ndenge zali na to ibe te ba facture ya ba taxe ya bandaku eza ko yinde la bango kuna bandeko makambo ngai mama ko zali na zako lo bana zango kosa te ezali somo ba facture ya ba taxe kweli bango bandeko ba belge kote wana ba sala ka jete kala mingi tena ndenge to zako kendele na makambo yo eza la tsoki Felix azui pe poste ya ngote bandeko boko mona ndenge banda kuane kote kama lokola mayebo ba belge kote ona jeza la gate ona ko yebisa bino bo kangadati ya lelo jeza la gate e bandi deja ko inde la bango ba mbongo ya ba taxi ya bandaku e si ekweli bango bandeko ya ngono moni ete bazo ko yeba nini basala te tala mama marta komiko ya na ba message moko neti ya mawa. Oh no, eh ba chef de l'état ba yende biso bako yende bino na domaine nini. Situation bo komi nango e komi na domaine moko privé. Bino moko famille fo bo kunda nde siko yo mutu na bino po bo boya ki leta kunda yango. Siko ba chef de l'état na basala nini. Tala ndenga za ko luka système ya kosenga mbongo me. Ba scorpion noir ba teke li biso disque ke bazawana ba facture ya ba taxe e bandi ko fia kula bango. Bango bakanisa ki bango banda kaka ko dribler l'état mais eloko na eloko ezalaka ne bandeli pena suka na yango bomoni e bembe poleli bino na mabongo siko bokomi ko condamner gouvernement mais toko lakisa bino tango gouvernement zwaki le devant sala ba makambo nyosu ba manevre nini bosalaki pe e biloko nini bosalaki o ba lo lendo bosalaki lelo baluke libino pe bokomi batoyo boteli misu bokomi siko ko belelaka ba chef de l'état na ba première dame makambo bo sali famille Tshisekedi de zalagas eza soni ezalaka te mbala ya liboso na Afrique pe boko kende ko lekisaka mama yango nani mama Marthe na ba français moko ya mabe aza ko lobelaka bato ezali mawa pe pasi papa botamba ba image s'il vous plaît totala ndenge nini tango balingaki bazwa responsabilité gouvernement lingaka zwa responsabilité ya makambo nyonso botala ndenge nini bato yo bazalaki na ba caprice bazako lingaka kuti koyoka ta gouvernement te bazako lyoka kaka mwa groupe ya bato bazako uta kuna na kamo mbele oyo bakombata na bango bazaka na kamo mbele nde bazako benga peuple ba image s'il vous plaît papa botamba. Ngawana oyebi tango tokendaka na messe ngana lobaka bozwa mbuta mutu Etienne Tshisekedi tozonga na ena kisasa mokolo tosalelaka ye mission d'action de grâce tozonga na ena kisasa tokendo kunda ye ya yambo balobaki oh jamais tokoyi komema ebembe soki ba désigner Félix premier ministre te bino nyonso tout bolandaki yango
point ya mibale. Monseigneur, le ki ya mboutamoutou ete nsekede, a talibo ya lembi. Alobi, le 11 mars, il faut ebembe, e kende ki sasa. Bino tout bolanda ki yango. Bana o, bagouta ki ka mombele, babimeli Félix, bagangeliye moukeboye, avangi alobi, toko sa la nenge peuple la lingi. Donc peuple o ya yeza, ya ka mombele. Babimeli Félix, bagangeliye moukeboye, avangi alibi, toko sa la nenge peuple la lingi. Donc peuple o ya yeza, ya ka mombele. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion Rouge. Na Scorpion Rouge ya Zoumel Mille. Maman Rosalie, pardon à papa Roger. Bon, bah, bon, tiens, la biso ma cambo, yo, peigna, bon, tiens, la biso ma cambo. Bandeko, nabanzi, bozali, kolanda. Pona, totali, sabino, et si kanini, vérité, à ma cambo, nyon, sotou, et outela, oyo, lelo, maman Marthe, a komi, koya, pona, kolobaete, gouvernement, et lingi, kokunda, mobali, na yete. Bandeko ba komedi nyonso tu fami oyo chiseke de sale li bato. Na ba scenario, lelo oyo 6 e bongwane li bango 9, ndenge balobaga 6 me baluka 9, ba komi siko yo kolinga koteli sana mokili onire gouvernemande e lingite bakunda chiseke di. Me bozali ko zwa bato loko la banani. Bandeko. Babi misi bambongo. Bapesi na ndeko ya Tshisekedi oya prêtre. Azwi mbongo. Giu. Bazwi bambongo mosusu pona makambu ya organisation ya matanga. Soki ebembe na Kinshasa ndenge nini bakosala bapesi bambongo. Bazwi mbongo. Giu. Bambongo nyonso tu oye bimagi na hotel de ville. Na kesi ya leta. Bazwi giu ekoma ki lokola business na bango. Bandeko, bino bokanisi bambongo wana. Ekokangi ko servir pete na makambo mosusu ya mboka. Po bango baya ko banda ko liye ya ngoka gabo ya ofele. Lelo oyo, bakomi ko yal disusu na strategike ba bimisa mbongo na kesi ya gouvernement. Po bake delisusu ko sala ba scenario na bango. Soit disant bazali ko kende po bazwa ebembe. Bango bazako sakana na banani. Bango bazako linga ko mona biso lokola banani. Ezali mawa mingi. Ezali mawa pe pasi. Bandeko. Yango biso ba milyon ya ba kongole oyo. Tozali na kati ya mboka wana poto bandakaga. Kobeir na makambo yo fami Tshisekedi ko banda ko loba. Fami Tshisekedi oyo. Bota la bambongo ebele bazwa. Ba kombata o bayaka na limete ba tele makawana. Eloko nini bango basi basala ata mwa. Entreprise moko boya ko sala na konti ya IDPS ke ba kombata na basalaka. Eloko te. Soko tali ba forme ya batu bandeko. Bilongi nyonso tu mikwape mikwape. Ebele lelo ba yeko comprendre. Ba yeko mwona ke bazala ki na kati na servitude.
Oye bazalai ko sala ganga po fami Tshisekedi ebonga. Me bango moko bazalai ko miye bate. Ke bachagi bango na kati na pasi. Bazalagi na kati na molili, na kati na mikagatano, na kati na nkaka. Tango ye. Mama Martha zako yako yebisa batuke. Gouvernement lingi kokunda mobali na ete. Est-ce que mama Martha zako yeba ba scénario nyon soto bango basaleli bato. Ba pesi bango meme sika. Po. Ba kunda Tshisekedi. Basaleli bato ba caprice. Ba caprice. Lelo bazako yena ba jeli susuke. Gouvernement ya Bruno Tshibala ebimisa mbongo epesa bango po baloba nini bakeko zwa corps po te botika baje wana corps ya Tshisekedi esika batye yango gouvernement belge ese pesa ki bango mitindo ke il faut baser la 5 ans po bakende kolongola yango place esika batye po baloba nda batye yango na mabele eza susu na kati ya caveau provisoire te batye yango na mabele mais na demande kaka ya famille basengi te ke ba mentionner combo tala ndenge bazako sala business na kombo ya kor ya Tshisekedi. Tolo bakutu kor mikuwa ya Tshisekedi. Tala ndenge bazako sala business na yango. Siko yo mama Marthe, kaka na complicité na ndenge nini batakse ye libango, po Tshisekedi azalagi moto a strategie. Ya azalagi soki ba mbongo wana nyo sotu. Ya batakse ye, ayebagi ndenge nini yako kreye ba numero po ba libere kufuta ba taxa banda kukuna na Belgique mais mbalo yo siko einde libango Tshisekedi ya zate mama Marthe siko alingi a jouer ba role ndenge Tshisekedi asala ka mais eko simbate tango bango ba banda eko somba ba mbongo banda kukuna na Belgique bazake ko konteka kake na ba mbongo ya Congo nde ba ko banda kufuta ba taxa lelo oyo Félix Azui poste te moto moko aza kuna na gouvernement te Miso eteli bango bazako yeba nini bango sala te. Moïse Katumbi ye pasa alobi ete na depanse ya mingi antuka na zoko galisu sute. E yindeli bango iti. Omoni ndenge nzamba zako konfondre bango. Omoni ndenge nzamba melisi bango kongo bololo. Omoni ndenge nzamba baki bango mondongo. Bazalaki ko sakana. Bandeko. Na makambo nyo sotu obo zaliko mona lelo. Bola ndakaka ba emisyon biso to salakala na makambo nga na loba. Lelo bato mingi ba iko komprendre ke. Makambo mingi ezako salama lelo radio Zoomel mil to loba kayango kala. Na tango biso to bandaka koloba deja. Makambo ya fami Tshisekedi. Oye tango nanu ba kombatan nyo so bandaki sima ya IDPS. Nani ya bandaka kondima biso. Bomoni ndenge ba bandaka ko finga biso ti. Mais lelo oyo bandeko langage nyo soto bato bakoma ko utiliser na minoko na bango ezala na kota ba kombata okomona kaka soko landi na archive na biso ngai mama Rosalina lobaka yango kala tango wana ba traita ka ngai fol balobi bolanda mama na tazali fol mais lelo oyo ngai na bino tokomi ba fol biso nyo so bien koma. Donc bafuna bafol basangani to sikoyo to lo baite bozalaki na kati erreur nde boye ko fungola miso yangana to lo bike radio Zoomel mil to kotika la kaka number 1 ti tango bato babenga kabiso na sese lele koma ko mona likambo so le salami na diaspora bato balobeli yango na ba video na bango mais ko mona communauté congolaise ba ko mona ndire ba tondika gate. Okomona bako benga na ndenga kinsweki. Ah mama Rosalie, bota la video moko ebimili kambu boye balobeli yango. Bino ifo bo lobela yango. Onire komike soki biso. To lobeli video moko te salami. Donc, pona ba kongole. Confirmation ba zuite. Confirmation ya solo ba zwaka yango kange pana biso. Voilà. Lelo oyo to komi bato oyo. To komi li kolo ya bato nyoso. Bazali wana baza na kati ya koyeba. Pe ba yebi yango, ba yebi force nini ya Radio Zoomel Mil. Ba yebi force ya ngai mama Rosalie. Ba yebi force ya papa Roger. Ba yeba ka yango. Oye niyo sotu bazako lo base pamba. Yangwana o tozali ko yebi sabino bandeko. Bo landa makambui oye mama Martha zako salate. Zaba aventure ba komedi. Mama oye azali ko sale la bato ba komedi bandeko. Bo landa babiloko anate. Bandeko.
ba scorpion noir na biso ba kota ki lisusu na kati na dossier moko très important kaka na makambo ya famille Tshisekedi ba scorpion noir ya Belgique ba yaki ko découvrir que Tshisekedi azalaka na mutualité moko na mutuelle moko kuna na Belgique ya makambo etali assurance ya rapatriement ya corps soki muta kufi na Belgique assurance wana ekoki kozwa corps na ye pe bazongisi yango na Congo mais baza koyebisa ngo batu te ba melangenge suite na bango ka lokola basi bazwi libuluma nzengele ya kokende kobendaka mbongo na gouvernement na kombo ya liwa ya Tshisekedi ekomeli bango lokola business tala mama Martha elisusu po banda ba jeune na ye alors mituelle wana ba bandai kozwa mbongo bafutaka bango mbongo mais mituelle wana pe bango kosala makambo po ba rapatrier corps ya Tshisekedi wana nyoso tubozaka na stratégie ya kobenda gouvernement mbongo ba makambo ezali ebele bandeko oyo ba scorpion noir na biso ba découvrir famille Tshisekedi bazami yibi ba voleur tozo koyebisa bino makambo ya solo bandeko bazali na ba priorité mosusu oyo ke en dehors ya gouvernement corps wana de nzoto ya nani ebembe ya Tshisekedi ekokokende na Congo mais baza koyaka na ba stratégie po bomona ete baza na ide te ke corps wana ekende balingi lisusu bakende gouvernement ya Bruno Tshibala batia maboko na kesi ya leta bapesa bango mbongo basala lisusu baje bandeko bazwi ba mbongo bapesi ndeko ya Tshisekedi ya sango ayaki nango awa na pota komaki kutu na aéroport bakangaki ye po azalaki na 25,000 euros ya en espèce po ezali interdit ambassadeur ya Congo ya France nde mutakende kosala intervention po aloba ete non ezali mbongo ya matanga mpo na makambo ya Tshisekedi nde batikaki ye aleki nango akoti na mbongo wana bio amelami ebembeke ite mbongo wana pe place ekenda lelo eyebani te ndenge moko mpe bazwaki bambongo mosusu na bato ya IDPS bazwaki bambongo bapesi bango me boyoka nanu ndenge nini basakani kaka na bambongo yango boye po lelo baya kosalela bato ba ye mama Martha banda kobengela bato ba première dame ba chef de l'état me makambo ya soni yokanisi ata soki lelo ba expliquer ba chef de l'état ngona ba première dame ango ba makambo ndenge lekaki bakondima bino te bino bokanisi ata soki mama Martha beleli ba première dame na ba chef de l'état bokanisi ba kwasiste bino kaka boye sans meme ba sengata malo baba yoka pouvoir en place mais boza komi kosa bino bokanisi président Denis Sassou Nguesso na makambo nyonso ya eleki yokanisi ayebi ba aventure na bino ya bato ya IDPS te na banzi ntango mosusu ntango yo mama Martha ozalaki kolobake boye na banza kutu président Denis Sassou Nguesso na mwasi na ye bazali koseka mama Antoinette babande koseka balobi tala bato oyo tala ndenge bakitisi kombo ya Tshisekedi na niveau moko trop bas mawa mingi ezali mawa na babiloko ya boye oyo bato ya IDPS baza kosala longwe bato ya IDPS komi siko na mama Martha mama Martha mpe ayei lisusu kobeta babale na ye ezali mawa mais toyoka nanu secrétaire général ya IDPS ntango ayaki ya batunaki question ya makambo ya mbongo boyoka réponse na ye bombo na ndenge nini babandaki deja kozwazwa bambongo mpe basakani na yango alors corps ya Tshisekedi eza te bambongo wana balie yango kaka boye bino bokanisi makambo ya boye soki ezalaki na bapoto bakolandela bango te bavandi mpe baza kotambola librement calmement après baza koloba ke mama Martha koyoka ta soni ta zako yake balingi nzoto ya mobali na ngai ekende na nini te boniko mama Martha yokaka mpe ta mwa soni bato baza koloba ete oza mama mokolo barespecte yo me bakopesa respect ndenge nini soki yo moko olingi kose respecte te soki yo moko ozali kozwa niei kopakola na nzoto ndenge nini bato bakorespecte yo po Congo wana namoni liseke ekomi koleka il faut siko koyebisaka bato mpenza verité lelo na Congo soki boza koyebisa moto verité na likambo asali ya mabe bakomi komona neti yo nde ozali moto mabe
Mais oh, maman Marta Zako ko sala. Ayoki si famille Tshisekedi soni pa kiti si pombo ya mobile na ba komiko niata yango lokola torchon. Onye su bazako luka ba. Est-ce que likambo yo bandeko? Ya kori ya Tshisekedi po ezonga na Congo. Ezo senga ke ye maman Marta ya lela ke ono ba première dame na banini po ba aider bango. Ponzo to ya Tshisekedi kita na Congo. Ye Tshisekedi azalaki na mutuel no kuna na Belgique mutuel wana ezalaki mutu soka kufi soka ina kati ya mutuel mutuel ko sele ba makamyo saken po siko to lo ba vérité e bembe ya Tshisekedi ezali lisusu na domaine public te e bembe ya Tshisekedi siko komi na domaine ya privé wana l'état za suna kati te pourtant l'état za laki na kati na domaine public. Pozo ebemba zongi sabo sali ba manevre. Siko e komi na domaine na bino moko famille privée. Wana l'état za suna kati te ya l'état nini. Ya l'état nini na kati oyo lelo moko miko bwa ba première dame. Bino moko kanisi ba première dame. Bazo seka bino ti. Bazo seka bino moza imilie famille Tshisekedi. Bino moko kanisi e maman mante lobi e maman mante bwe. Me bazo seka bino. Boko koso e gouvernement lingite. Gouvernement lingate tango ba zwa ki decision ba tcheki avion en place. Banani ba baby saki. Banani ba elaki batu ba caprice au peuple à lobby. Mwa bano ya kar mombele ba yego le pa ya Félix. Bango bako benga bango ba peuple. Lelo siko yo. E inde libilo. Boko mi siko omoni. Bozako luka bambongo po bo futa ba taxa bandaku. Mais Nzambe ya ko confondre bino kaka ndenge nga mama Rosalina lobaka Nzambe ko confondre bino ti mokile ko mona pe mokile ko loba ete mama Rosalina lobaka nazali ya Nzambe oyo nyoso to ko tia mosapina nga akokutana na Nzambe liboso na ye papa botamba tiela biso ba image to yo kanano secrétaire ya IDPS ndenge nini ya lobaki pona makambu ya mbongo s'il vous plaît. Toyokaki dans le même média pe na ba radio totoar ba bandina noko linga ko corrompre na 400 000 ti bokoma ki na 1 million mais likolo ya 20 000 yango kwei sikozo no bana no baramboka ba comprendre likambo 20 000 ezali ko tambola bino bozela ko zwi na butu na tongo wangani lokole koma na ngo monnaie courante cette histoire c'est quoi réellement oyebi ceux qui ezali na bato bazali intègre na mboka na intégrité penza solo ezali ngayo yo. Tais-toi. $20,000 wana, je dois rassurer notre peuple que natigala komo na mbongo wana te. Pour la bonne et simple raison que batubazaki ko négocier na Shadari ezaki ngate. Banda président akufa nga natikalo kendo contact na batu pouvoir te. Ceux qui m'a solé ezali ansayi concerné les obsèques nazalai ko délégué batumisa tout ben mine bake ko négocier na bango. Et puis la base aux journalistes. Vous voyez bien que tu organises cérémonie à signature dans le livre d'or à Kinshasa. La base que mon qui décore tout ça là. Mon a décore tout ça là na katia permanence. Cérémonie na
et consomma biso plus de 50 000 dollars. Plus de 50 000 dollars que tu mobilisais qui. Mais quand les gens parlent de 20 000 dollars, Boutouazoua qui a 20 000 dollars, on a Ezaki, président de la commission et organisation à Baobsek. Donc 20 000 Ezaki, c'est le cas de solo, mais c'est le cas qui pende. Oui, bien, c'est ce qui est le cas. Bisolaire, tu as dit que tu as bon à pouvoir te, tu as voyagé te. Ezaki, après que, si tu as 20 000 dollars, tu as payé na partie 25 000 dollars na famille. Mais ce qui est vrai que Mbongwa n'est pas Mbongwa Mtoute, ça a été destiné na obsèque. Et moi qui vous parle ici, na tikala au mon Mbongwa n'était parce que c'est pas moi qui gérais les finances. Et puis makakuna ke bazwaka bambongo na banzi ke oyebi ndeko na biso moko boye alobaki ngate le kinangande mutozaki bambongo wana. Nyoso tu wana zalaki ba désordre oyo bazalaki kotia na kati ya opposition. Opposition biso to mesana biloko ya kozwaka bambongo te. Ce qui bango moko bakomi kolobake non ezala kingaite za kindele kinanga mtu azwa kimbongo elingi kolobake na makanisi na bango eloko moko bazala iko bundela ezala kaka mbongo mawa mingi na parti ya boye bakozwa ka eloko te po soki base da bino ezali na lokuta numbala ayepo na kotia ordre il faut que peuple congolais ayeba banani batwa lokuta. Maintenant, il y a le bakabo solo. Ce qui peuple la ligne Kolanda, makambu ya lokuta, bako monake, bako zwaka et lokwata mon côté. Il faut balanda bo solo et si que zali, bako mona bon moi. En direct de Bruxelles, en Belgique, Marthe Tshisekedi, la veuve d'Étienne Tshisekedi. Bonsoir madame, merci d'avoir accepté de témoigner en direct sur TV5 Monde. Cela fait donc 6 mois hein, quasiment que la dépouille de votre épouse se trouve au funérarium d'Ixelles, c'est une commune bruxelloise. Comment est-ce que vous vivez cette situation? Merci monsieur d'avoir me reçu recevoir sur ce plateau. Merci monsieur d'avoir me reçu me recevoir sur ce plateau. Oh non, tais-toi, tais-toi, tais-toi. Je suis aujourd'hui sur ce plateau pour plaider le cas de mon mari et pour partager mes douleurs. Mon mari est décédé le 1er février. Il y a maintenant 6 mois que mon mari n'est pas encore enterré. C'est pour cela que je suis venu sur ce plateau pour faire appel à tout le monde qui connaît mon mari, l'ami, les parents et tous qui le connaissent pour les faire sensibiliser et les faire comprendre ma douleur. C'est pourquoi je sensibilise tout le monde qui m'écoute à cet instant. Quelqu'un est décédé il y a 6 mois et le gouvernement congolais ne veut pas qu'on aille l'enterrer dans son pays natal où il doit aller se reposer en paix pour toujours, éternellement. C'est pourquoi je fais aussi appel à tout le monde, à tous les présidents du monde, surtout les présidents africains et les premières dames
de l'Afrique pour savoir que dans notre coutume bantou, je n'ai jamais vu ça. Le côté le kimingi, mawa mingi na parti ya boye, bakozwaka elokote. Eloko ya yambo na sala kitango na komi na poto na kei na Bruxelles, na tamboli ba morgue, nyonso tu ya Bruxelles. Na kei na ba morgue. Ba morgue linko sa elinko lobake esika batiaka bibembe. Na tuni. Eske ebembe ya tiseke deza ao. Ote, eza wate. Wana morgue aliboso. Na kena morgue ya misato. Na kena morgue ya mi bale. Na morgue ya mine balobe linga. No. Pasi bazwa ki ebembe na yao, bake kukunda. Na morgue oya ya hucle. Bazwa ki ebembe, bake kukunda. Donc, et confirmé, oh, yon gana zaiko, le bohana, oh, bandeko, bazaiko bomba. Bon, ce que bazaiko bomba, ebembe ya tiseke de zawapi. Ebembe ya tiseke de zawapi. Eh, ce que tali comportement ya batu, oh, yo bazali, pembe ya tiseke. Comment expliquer? Bon, ton le bake bango bazana raison. Ton le bake bazana raison. Que tiseke de bakundi yena nuta zana morgue. Yo Olanda ki ba image o ezako sala ke bazo sala la maman Marthe anniversaire Olanda ki yango nga la landa ki yango donc mobali na yo azana morgue yo zo sala anniversaire o to ezako ndima basane lo anniversaire chebiso ba lube zala kandeng wana chebiso ba bantu zala kandeng wana yo papa na yo azana morgue to ndima ke o bango bazako lo ba ke papa azana na morgue. Ce qui papa zana na morgue. Yo oli on dit ma on longwa kisasa pana ko kende kota la match avec Moïse Katumbi na Maroc. Papa na yo azana morgue. Le kuta ezaka na suka nango. Ngana lo baki ke mbuta mutu basi ba kunja ki na kavo na zako répéter yango sikoyo lisusu na uti komona ba kundie na kavo ya Belgique. Sikoyo. Ngonga wana oyebitango tokendaka na mes ngana lobaka bozwa mbuta mutu Etienne Tshisekedi tozonga na ena kisasa mokolo tosalelaka ye monsieur d'action de grâce tozonga na ena kisasa tokendo kunda ye ya yambo balobaki oh jamais tokoyi komema ebembe soki ba désigner Félix premier ministre te bino nyonso tu bolanda ki yango point ya mibale Monseigneur, le qui a mboutamout était une sécurité à Talibo et à Lembi. Alors, le 11 mars, il faut ebembe et qu'il y ait ça. Bien tout Bolanda qui est. Bana ou Bagouta qui est mon bel, Babimeli Félix, Bagangeli et Moukeboe, avant qu'il y ait ça, il y a un peuple à Lingi. Donc, peuple, il y a ça, il y a mon bel. Balek ici, le 11 mars. Si Manango, il y a une décision que. A sa li déclaration, oh, tokendo kunda, tu sais que tu dis, nan bougimai. Oh, moi la tali boy, n'a vu que président tu sais que les agana, nan da kuna bougimai, nan tuni, je suis comme à kendo kunda, nan bougimai. Nan hôtel, place à zare ki ko, la la, to wapi. Yo s'assure que papa, tu sais que tu sais que nan bougimai. Oh, kasinga na ebi, ke, tango zako, ya, azo kendo la l'hôtel. Et pas en gandou malik. A sa nan da kute, puisque nan azo ko kende siga ya zako vanda. Le temps qu'on a tourné Ndengwana va changer. Dernièrement, on a eu que oh, les 12, on a eu un mausolée. On a eu un mausolée. On a eu un mausolée. Na permanence. Belge a eu un mausolée. On a eu une fosse sceptique. Il y a Tobi. On a eu un mausolée. On a eu un mausolée. Mundele akumi koloba yeza iko kotonga fosse sceptique ya Tobi. Ce n'est pas normal. Na senga kana bango ba kota en contact na Bruno Tshibala pona kokunda mutamute Etienne Tshisekedi. Lelo na yoki ke Monseigneur Gérard Moulumba alembi. Alembi bana ya ndeko na ye, alembi famille ya ndeko na ye, ba sakani na ebembe ya ni ya ndeko na ye. Ye wana ke kokutana na nani na na Bruno Tshibala kosenga pona ba kunda mutamuntu Etienne Tshisekedi ba bimisi lisusu dossier mususu oh il faut ba kunda ina ntsele eza mawa mingi ba kino kunda ina ntsele wapi mota volcan ki yango ya bien.
C'est pourquoi celui qui sent ma douleur, il peut partager avec moi. Mais moi, je voulais aller enterrer mon mari dans notre pays, à côté de ses ancêtres. C'est pourquoi j'ai fait appel et je sensibilise tout le monde. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na scorpion rouge. Na scorpion rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau ma cambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau ma cambo. Bandeko. Bon, mon indenge, maman Marthe, Azali, ko sakana na bato, ko zwa bato, lo ko la bazoba. Bandeko. Maman Marthe, yo, Azali, 6 mois mo bimba passé. Dans l'an 30 ans, ba sale liye ba fête ya ba anniversaire a bini bini angweni ngweni. Tala lelo oyo, tellement monike, situation ya famille et komiko kende na ndenge ya mobulu, ba fatiri ya ba taxi ya ndaku. Kuna na Belgique eza kokwela bango na ba makambo ndenge na ndenge tala balingi ko créer loko mosusu po ete gouvernement bimisa mbongo bango baluka ndenge nini yako régler ba situation na bango donc bango basala ka ndenge nini ba koma soki bazana ba problème ya ba mbongo il faut basale loko moko bo eko koti sa pe peuple na kati po bango baye banako se servir. Tala ndenga asali eloko yo. Basali yango na system ke. Ya kanisi soki ya lobibo ye. Yango ne eko fer souleve peple na Congo. Po bango baye banandenge nini ya kokende na molili. Felix a kende ko pose. Ba douana ye. Ah, soki bolingi boito sala boito sala boito sala boi. Me bazoye bate bandeko. Naza koyebi sabango me bazali ondire matoyi ba ekufa. Chiseke ni ndenge boza komona etango azalaka en vie. Ba makamboni so chiseke da zalaki ko sala ndenge bo bandeko mona. Ezalaki pambate azalaki na nzungu ya moto. Alors. Depart ya Tshisekedi tina ndenge Tshisekedi ya kei na se ya mabele. Atikali pa meme koyebisa likambo yo na. Mwasi na ye sekele wana ya nzungu na mwasi na ye. Meme na Felix batikali ye pe sekele ya nzungu wana te. Tshisekedi ya kei na masolo na ye nyoso. Yongana bozango mwona bazana kati ya mikakatano. Ndenge bozango mwona mama Marto wana bandeko. Na Félix bazana kati ya mikakatano oto zango pesa bino zali ba vraie vérité. Bazana ba grand problème surtout na makambo etali mbongo, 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 mbongo bandeko bazana ba grand problème. Oto zango yebisa bino ke 6 mai baluka 9 na minute ndenge to zango lo ba bandeko mama Marthe na Félix ba mbongo ango bazwa kiko epa ya Moïse Katumbi. Ezalaki ondire ba mbongo moko moyeke ya mupepe. Ondire otie mbongo na loboko pesi mupepe. Mbongo epumbuki ekei. Donc, pomo na kaka ke batikali na eloko tendenge baza wana. Baza ko tepa tepa. Yangwana tango mama Marta mwona gete. Na 6 mois wana. Bazalagi na kati ya. Lupemba ya bambongo bazwa gizwa ke pa Moïse Katumbi. Basombi bandaku banini. Me. Na ndenge basale limbongo ngo modele kei bandeko ndike molimo ya Tshisekedi ya kiko efuli mbongo ngo fu. Mbongo niyo sotu bazalagi na yango bandeko bazana ngo sute. Moïse Katumbi pe mabongo ekomi makaku. Moïse Katumbi alobina bandaki ko libere avant po nazalaki misu ya kokanga. Sikoyo na ko libere liso sute. Ekipi na ngako mongo kutu ya Mazembe. Na kangeli bango motema. Sikoyo na ko libere liso sungulu ngulu te bandeko ndenge bazali wanako. Ezo leke la bango. Ndenge boza komona. Bakomi na suka. Ngai mama Rosalie mutunako yebisa bino. Boka ngadati ya lelo.
boko mona ndenge nini Félix na mama na yeba kotelengana. Pe bato nyonso tu bako remarquer ke bato bazali susu na mbongo te. Boka nga dati ya lelo tango ba Belge bako banda ko saisir ba bien na bango na Belgique. Nde wana bokoloba ah mama Rosalie alobaki likambo avant. Ba scorpion noir na biso basi bazwi dossier wana donc bango ndenge bazali na ba huissier belge na likambo etali ba taxe problème monsieur bandi. Problème monsieur bandi bandeko o ezali déjà flèche na boîte libino bokanga makambo na ebisi bino un jour bokoloba mama Rosalie alobaki ngai na kosa kabino te mena ebisa kabino ba makambo à l'avance. Soki boyoki ke ba huissier na Belgique bakomi ko tungisa po ete ba teka ndaku ya Belgique ndaku ya Tshisekedi na Belgique boka mona bino te to bokeli bino deja mo pepe Félix pe na loyenge akendeki ya keiko somba ndaku na Belgique soki pe ndenge makambo ese bandi botango mosusu akoteka ngomba ngopo akokoka te lokola paza na poste te asalaka te na banzi ete akoteka yango mbangu ngopo akoka kobima na mikakatano oyo makambo ngo ese bandi bandeko makambo basalaki Tshisekedi tango azalaki na bomoi. Molimo ya Tshisekedi ekomi kofula babiloko na bango nyonso tu wana na ndenge mupepa mabe bambongo baza kozwa bambongo yango eza kokende kende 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 bandeko ekomi somo bandeko na makambo toza koyebisa bino ndenge bazali wana bandeko mawa pe pasi me lelo bato bakobenga biso bato ya maboma me toko tunana na bino apen to ebi ndenge bobengaka oto pesi bino vre mupepe euye pa ya ba scorpion noir donc mama Marthe mbongo ezali lisusu te Félix pe mbongo ezali lisusu te sikoyo bakomi na bakomi na perdema tala sikoyo lokola bamoni ke mbongo eza te kaka na systeme ya koria mobali na ye ekomi lokola business sikoyo aza koya eske bandeko ata bino moko na likambo oyo bango baza nango eza likambo ya kobenga ba chef de l'état ya mokili mobimba na ba première dame eza likambo ya kobenga bango mpo tozokamwa Tshisekedi ndenge azalaki wana tozwi ba information azalaki na ba assurance na ye ya azalaki na mutuelle moko ya assurance oyo etali ke soki ntango mosusu problème ya liwa bakoki korapatrie corps na ye Tshisekedi azalaki nango na Belgique me mpo na nini baza kolinga koyebisa bato te kobomba bomba mpo tangu makambo ya corps ya Tshisekedi ezalaki na domaine moko public gouvernement elingaki ezwa ba engagement wana nyonso tu na bavion basi basalaki bamakambo nyonso banani batelemelaki yango kaka bango moko na bajie na bango baza kokende koinfluensaka bakombata ya bino ifo botelema bolobake bolingi te avant koreya ifo bapesa Félix nani pouvoir bapesa ye poste ya premier ministre na baje kaka o Félix asalaki me nzambe akangi bizibeli nayebisaka bino nzambe akangeli bango bizibeli me mingi baza kokamwa nzambe akangeli bango bizibeli siko tokomi kovivre na moma ya profesi ya papa Simon Kimbangu yango nomoni makambo na bango nyonso tu ezosimba te nzela eza ya kokanga bolanda baloyenge nyonso tu oyo te bazali wana baza na kati ya perdema nzela eza ya kokanga ezala Moïse Katumbi nzela eza ya kokanga bango nyonso tu nzela eza ya kokanga en tout cas bandeko ilfo boyeba yango ndenge ezali wana fami oyo bakomi na ba grand problème et puis bobosa na yango te na état oyo déjà corps ya Tshisekedi ndenge si ekomi ezosenga sikoyo soki balobi ba rapatrier yango ezosenga un vol privé avion moko privé ekokokende na avion oyo ezali moko oyo ezali na bato te na kati fo baluwa avion emema yango ekomi na ka moko spécial eloko bato baza kobosana oyo mama nani mama nani Marthe aza koyebisa bino ke nzoto ya Tshisekedi eza na funerarium ah bandeko oyebi babiloko mosusu ntango boyaka kokosa
Nzambe a beti sakabino pe mabaku na monoko pobolo baga babaka mususo bato tango bako yoka babi merkoma. Ndenge nini nzoto ngweza lakaka na funerarium yango na ba momifia ki kora ngo oto nini atakutu bakoro ba momifia ka. Bachaka yango na bisika mogo oya biepo na kukonserve yango. Yango ye kora ngo 6 mwa tilelo. Mama Marta sale basale liye ba feti ya ba aniversaire bini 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 aningisi ba luketu. Kaka lelo ndesiko mama Marta komi kwa yako yebisa batuka komi na susi. Bandeko. Makambo ezako leka na kati ya famiyo na mote komi kopela entre bango na bango. Mote komi kopela pe mama Marta zana ba presyon moko bazako chaye bandeko. E komi somo. Verite. Ezalika makambo toko yebisa bino ndeko. Radio mosusu ekolo bayango depo ba radio mingi bazana bango korompi. Oyo bazalaka ete, ale, ba makambu kaka ya buzo bande umona bago ya, boye, boye, me makambu ya solo bazako bomba. Ya vre verite boko yoka yango kaka na Radio Zoumel 1000. Ndenge za wana na kati ya fami na bango chiseke di bandeko mobulu ekoti. Mama Marti ndenga zali wana bandeko. Kala mingi te, ma solo na enyo sotu, eko bima polele pe bato bako yeba yango, me, ekipi ya Radio Zoumel 1000 to sobwa kilibino mopepe. Boko ye baba verite ebele. Bazawana. Basiba tikali bolumbu poete. Nyoso oyo ebomba nagi na se bandiko bima. So kingai mama Rosalina bwa kilibino mopepe. Te wana diaspora. Nani yango bwa kilibino mopepe? Poete bato nyoso tu bayaka kaka na makambo. Ndengo ndire ba diktanga bango. Yo kolo babo ete. Soko lo bibo etoko beta. Etoko. Me pana biso boko zwa nyoso. Papa Botamba, tu continues ma solo na biso, s'il vous plaît. Non, ce n'est pas que je suis en colère, mais il faut aussi comprendre ma douleur et mes larmes aux yeux. C'est contre le gouvernement du pays, de notre pays, contre le M. Kabila, qui ne voulait pas que mon mari aille, qu'on aille enterrer mon mari au pays. Tu sais que tu vas se kunda ya bazo kosa et comme un point fort na bango mukamke ya titi mukamke ya titi et mukamke ya titi là de sa partie tu t'as même mis sur la kuluna tu t'as même mis sur la kuluna comment ça maman Martita malédiction comment l'être elle est ta quatrième génération à la famille Tshisekedi. Le président Kabila et le pouvoir congolais, Madame Tshisekedi, redoutent des troubles, des débordements le jour où sera rapatriée à Kinshasa la dépouille de votre époux. Qu'est-ce que vous répondez à cela? Mais moi, je ne crois pas. Puisque l'année dernière, nous étions descendus avec mon mari au mois de juillet, mais il y avait des millions de personnes. Mais il n'y avait pas de débordement. Tout le monde nous a accueillis, vraiment avec la joie jusqu'à notre résidence. Mais je ne crois pas qu'aujourd'hui ça sera débordé. Si ça sera débordé, alors ça sera de leur côté. Marc Tshisekedi, on vient de le voir dans le sujet que nous avons diffusé. Il y a eu parfois des querelles, entre guillemets, sur le lieu même de la sépulture de votre époux, de votre défunt époux. Pour vous, il doit être enterré où? La priorité, on a bien compris, c'est que sa dépouille soit rapatriée à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Mais pour vous, est-ce qu'il doit être enterré dans l'intimité? Est-ce qu'il doit être enterré au siège de l'UDPS, son parti, le parti historique d'opposition? Mais tout ça, on avait suggéré, on avait demandé, mais le pouvoir en place ne voulait pas, mais le pouvoir en place nous avait proposé de faire toutes ces choses ensemble, de mettre en commun pour faire ensemble la dépouille mortelle de mon mari. On était tombés d'accord sur trois choses, et puis il y avait le gouvernement, la famille biologique, et les familles politiques. Mais la famille biologique a déjà signé, la famille politique aussi a déjà signé, mais il reste que le gouvernement, il n'a pas signé. Au moment de signer,
Alors c'est le moment que vice-premier ministre de l'Intérieur a fait des voyages d'aller de gauche à droite, mais on dirait qu'il n'y a pas quelqu'un d'autre qui peut signer à sa place. C'est pourquoi jusqu'à aujourd'hui ça traîne. Non, mais j'avais déjà... Je m'adresse à toutes les premières dames du monde, à toutes les premières dames d'Afrique surtout, pour qu'ils entendent aussi ma souci et ma douleur. Pour qu'ils entendent aussi ma souci et ma douleur. Pour qu'ils entendent aussi ma souci et ma douleur. Tais-toi! Maman Marthe, yo na tilongo, likambonini na Congo, likambonini na biso. Et là, on est dans le ça l'appelle au lobby, va, tous les dames du monde entier, tous les présidents africains, va sur le poids. Ah, oh, yo, nous, kunda mobile, yo, na Congo. Maman Marthe, Kabila tine d'avion, boboy. Kabila, benani, Kabila tine d'avion, boboy. Kabila a passé place na Gombe, boboy. Kabila tindia mbongo, bozui. Kabila alobi boke no kundavye, bino boboy. E koma mshina na bino. Mwana na otulombo moyibi, alinga mbongo. Talandenge bolobete, le 8 na le 9, ezala ville morte. Eske ezala sens? Ale, yo telemisko na minuto yo mama diabulu. Ba mbongo nyoso bino bole na tango abobutu. E kokite? Bon monique, peuple, est-ce qu'on a su conscience? Bimba, na minyoko, ba jen de ma sala kate, bine bon mesela ko soa kama mbonga batu, yaba politicien nyoso, yaba président nyoso monde entier, na ba lolombo na bino, bota la poche, bino kaka boliaka, peuple a koufara neti nyama, peuple a zanga baya komela, bine bon mela rama ya komela, parti idée passe parti à Bakuluna. Surtout biologique, to linga kamakambu na binote. Biso, ba combattant. To linga kamakambu na binote. Pe to linga rabinote. Po binote mo linga rabisote. Et non, non, qui premier ministre. Et non, non, le tuyo na moi, na yo qui premier ministre. Na ba nyongo, bela bina bo salango. Bo kamati, Congo, bo teke ango, bo kamati Congo, bo zo teke ango na ba paya. Bo yo maman bimina, ero yo maman Marthe. Maman Marthe, bon, mo yibi boe. Nzamba ko frappe vino. Bobo misi Tshisekedi. Bobo misi vie. Azalaki na etat moko ya malade. Bo pesye ba drogue. Par a se retenir quand même. Nzambe nanga. Bo pesye ba drogue. Po a se retenir ou moins une heure. Na ba discours ba nini. Bobo yi. E ben boane kende. Avant. Voyez, vous avez rappelé la vérité depuis le 9 février, Bokunda. Tshisekedi, les intérêts. Ma kama Tshisekedi, bimi en dérénin. Alors, ce que vous avez dit, c'est que ça est comme il défie, il y a pas de colo Congo. Alors, famille, Mobutu Rolobani. Maman Marthe, arrête. Olie Mbongo Mingi. Ya Mobutu. Ya Kabila. Tshisekoyo. Obomisi Mobali, na onda mwa, no Tshilombo. Olivika, peuple congolais, akufa. Pauvre, bino boku foka na ba mbongo, si ko zo senga mbongo li susu, ba sala nini mama Marthe, tozo mona toye bino so mama Marthe, mama bongwana, toute vanité de vanité mama, bo finga, bo chola, bo tonga,
Oh, on s'en fout, maman. Oh, bon, maman, bari. Oh, bon, yo, bon, ma, yo, bon, ma. Oh, bon, mi, ça, vieux, la biso. Pour la loco, sans bongo. T'as pas d'un des accords de bango, y'en a moins, y'en a, besoin de la situation de malfaiteurs. Bino, n'y a, c'est wana. Mamé, coquico. Coqui. Et coquille, maman. Maman, comme métal, sous terre. Comme métal, sous terre. Si ça, j'ai tout le capé là-bas, ma chère amie, n'aime pas te démentir. Pour te démentir, bah, te donner ça, bah, qui n'a bino. Maman, y'y est binabino. Moto volcan, eux qui en voient bien. Keba. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal. Mingi mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpio rouge, na Scorpio rouge ya Zumel mille. Maman Rosalie, pardon à papa Roger. Bon, tu es la biseau ma cambo, Penya, bon, tu es la biseau ma cambo. Bandeko. Nabanzi, bouti, kolanda, binomoko, ndenge nini. Maman Marthe. Na ma cambo, nyonso tu oyea ou ta ki koloba. Lokute zali ko monana a l'œil nu. Bandeko, oyebi na ba makambo ndenge tozali komona. Ba opozan kongole ba komi kosala ba makambo mosusu, bazali koyeba teke, bazali ko se sali sanke ba miyeba. Na makambo nyonso tu oyo mama Martha uti koloba. Tango ba kotanda verite liboso ya bato. Bakomona ete, Mama Marthe, makambo awuti koloba, nyonso ya lokuta. Bandeko na ebisi bino ya solo, fami yoyo ya Tshisekedi mbongo eza lisusu te. Ba problemo bazali na yango ye na makasi na minito yo. Ezali ba problème ya ba taxi ya banda kuna bango bazali nango na Belgique. Bande ko mokolo boko yoka. L'état belge akomi ko saisir biloko ya Tshisekedi. Bonganga na bino kutute bolo bake. Oh non. Eh gouvernement ya Congo obwete. Ba se randa ki compte te na ba bisomba somba. Bakanisa ki ndenge ba sombi bo esili mensi koyo. Bango na bakanisa kitango basombi boye Félix akokoma premier ministre po baye bandenge nini ya kobanda ko dédouanie ba mbongo ya ba tax ba makambo ndenge na ndenge me basombi bandaku entre zate umoni loko eza koboma bango na minito yo basombi bandaku me entre zate bande ko na minito na koyebisa bino Félix azokemba tala. Omani, ba mesana na baga kosala makambu na nkuku, eh. Me dosye oyo, ya makambu ya ba tax ndenge bandiko chofe bango. Na banzi place bazali bazango kamwa. Po ete ba scorpion noir, ba keko bimisa. Dosye wana na kouen. Na system gaga ya dingungi bazalaki kidiba. Bakeye pa ya Moïse Katumbi, Moïse Katumbi pa lobi. Eh, na bimisi ya mingi. Mikolo na komikaga na system ya keba keba poete. Model na bimisi li bambongo. Nga imoko siko na komi na system ya control. Po sans control, bolienga pe ya tro. Siko yonenge bakomi yona, bakomi kolukaga basa la presyon moko bo bakanisi gouvernement go bimisa mbongo. Tosi to lobi na gouvernement ya... Son Excellence Bruno Tshibala. Bo pesa bango lisusu mbongo na maboko te obaya kozwa kor. Sino te bango sala bino ezala zala. Soki balingi ke ba sala ba demarche po ete ba Belge ba libere kor. E zonga na Congo. Na ndenge ke basi ba kunda yango me bango bazali ko loba ba makambo na ndenge na bango. Ba sala ete. Ba pesa responsabilité na gouvernement, gouvernement sala ba démarche. Bango baza ko banga soki gouvernement sali ba démarche na bango moko bango ye ba vérité ke basi ba kunda ye kala. Yanga no mone loko baza ko lingate.
bazango linga sikoyo ba pesa bango lisusu mbongo na system ganga pia bazo ba mela. Oyo secrétaire général na bango zango lo ba ete $20,000 c'est quoi po tozoki bambongo ya mingi, mais soki bozoki bambongo ya mingi. Pona nini $20,000 wana bozongi sakite? Boza batu ya lukuta, boza ba miyibi. Me nzambe, ako futa bino. Perse ya bandi ko futa bino. Na minito bandeko, nako sabino de fami chiseke ni bazana grand problème. Na mama Marta ngondenga ye li boso ni na ba fransa waza ko loba. Ya mabe, masusi. Depi ka ba loba ka masusi, yo moto zali pembeni. Ya un docteur ya en droit ibambula na bambula bambula na bambula même bala liboso na yo kamtako lobake il faut comprendre ma souci balobaka ma souci depuis quand au moins ozana mobali babande ko lobake docteur en droit au profiter pene logote donc esprit na ezala ikaka na mbongo yana butoza ko mona pe ba makamu na ikaka mbongo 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 bango bazako kanisa ko. Makambo eza kotambola na ndenge esprit na bango eza kokanisela. Baza koyeba te ke sikoyo ekomi na system sikoyo ke mboke koko banda kobimisa mbongo pampa mba te ndenge ezaki na tango ya mobutu. Vraiment ezali mawa. Ezali mawa. Azo ya pe na liboso nini eza koloba makambo na lukuta. Na bafota ngo bandeko. Masusi. Ah! Depi kaba lobaka masusi. À un moment donné, père, nga na yibisa ka bato, tolo baka yango tango nyo sundeko. A ton moni congolais, tala ne ti moto lokola mama Marthe. Soko ye bien mala muto ko loba, eh, moi si ya, docteur en droit, se ke ye penza, langue ya Molière, elzali penza pete na lo lemu na ye, mais bon yo ka ma souci. Depuis ka ba lo baka ma souci, yanga to lobaka soko moni congolais ko banga congolais te po moni eka gabo ta musu ale bien mosi ati seke do bandi ko lenga lenga te vanda kaka na congolais po ye baye vanda na congolais po ye baye to lobaka yango ta ngonyo so to moni congolais dindi na kati ya kazaka mami ki cravate na kingo lo kola lo lemo ngombe nde ko vanda na congolais po ye boza na faire na nani ko zana no kutina ko mitungisa te. Vanda kaka na kongolo ko yeba ko zana fer na nani. Moto lokola mama Marthe. Tang baza ko lobaka ka mwasi ya ek azale mwasi ya Tshisekedi. Mbala moko bandi ko banga eh mwasi ya docteur en droit. Mais afungo la monoko sko abanda ko loba. Nde ko yeba ke eh Nzoka nde mwasi ya docteur en droit boye bandeko botala kaka nan muto atinda kiye kwa ya koloba liboso ya ni naipite famio basila soni penza tala ndenge bayokisi mama na bango soni tala ndenge bayokisi mama na bango soni masusi ah bandeko na lela ki tangu na yoki mwasi ya docteur en droit azan koloba ke masusi na lela ki mama Marthe. Bomba na gako bima gali susu na ba publiki bo itepo yako loba nepote kwa bomba na kota kaka na mwa kikuku na yoku vanda kimia. Tika babiloko zako sala. Famye se kufi soni na ba makambo zako mwona na alei ni bo yeke bozali penza batu moko bo zabatu ya lokuta. Tika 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 tika. Ezali soni mingi na mawa. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mama Rosalie pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo minute ba pesa ki na biso esili kokoka na banzi bo uti kolanda masolo oto bongisela ki bino bandeko pona ko éclaircir bino bomona ki ndenge nini to bandi penza na ebandeli ndenge nini ba makambo ebandana ndenge tangu bazako proposer bango ke koreya na ndenge bazako pesa bango bambongo pe bache avion a disposition na bango bomoni ndenge nini bango moko baboya ki ba makambo ndenge na ndenge po likola mwa groupe ya bana moko baza ko uta kote ya Kamombele elobeta Roger Lumbala ba bengi bango de peuple lelo oyo ba makambo beteli bango demi tour donc si c'est bon wane li bango neuf sikoyo tala ndenge bakomi ko bima po na kokosa ke Joseph Kabila aboyike bakunda Etienne Tshisekedi na Congo mais bazaka komi kosa bango moko. Mokile ebi nango verite, bango moko bazako mikosa po ba misepelisa bango moko. Me, bomoni bino moko, ndenge nini, verite,
oyo ndenge balobaka eyaka lokola koka malembe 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 pe vérité ekomi ndenge balobaka lokuta ezwaka sincère ye na mbango vérité kaka na escalier malembe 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 vérité ekomi bandeko ba bolingo tokomi na suka ya masolo na biso me tokoyebisa na bandeko oyo balobi ete bazali na mwa bamasungi ya mike mike mpona basunga tokosenga na bino bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombelaki bino ya radio zoomel 1000 merci Radio Zoomel 1000 pour radio anezaka matata à partir de ya suki ezaka suki na France mboka na Belgique Allemagne Monta volcan qui a moya bien Keba Zoomel 1000 ezo peki sabiso makamboyo. Soki ngami ko na komi ebo tunanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai na ngakaka. Na bengi ka Zoomel 1000. Po e radio wana non non non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zoomel. Avec raison. Avec raison. Avec raison. Aye! Yeah.
boulou quoi. Oh, ils sont ma samba. Désiré Lomba Obama. Saka Hubert Betamona Kati Betamona Atele Makina Kwele Kure Katani Atele Makina Kwele Yashu Salamonie Atele Makina Kwele Kure Katani Atele Makina Kwele Eric Elena Monie Viva! Viva Eric Masea! Viva! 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 Bana Mamre! Viva! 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 Ititi! Viva! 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 Bana Gini! Viva! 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 Bana... www.zoomelmin.com. Et ça nous a la bande de Sima Banga, de Bouyibi, Nini Utbouli.